Nakanga munoko. Nafana kinya. Effect na monio. Na monio effect na monio. Ngana monio. Mama, omoni maboko oyo. Okendaka na église. Bacha maboko. Na boya kama père spirituel. Na boya kama père spirituel. Na bi papa ochanga maboko te. Maboko no eza bien te. Maboko no eza bien te. Donc okendaka pe avec. Maboko no eza bien te. Pasteur lité akanda. Papa molimo. Papa molimo. Maboko eza bien te. Maboko na bango eza. Yo bando bima. Banda bacha maboko. Osana problème ya mabota. Mabota ngozwango. Maboko papa eza mabe. Maboko papa eza mabe. Tala maboko papa. Tala maboko papa. Soyi. Wana comprendre et t'expliquer. Ah, na moni na kata mutuka. Na moni ni nazo pakola soyi. Ngai na moni papa, na moni yo. Okimate. Okimate. Okimate na moni yo. Na moni yo papa. Na moni ni ngocha soyi. Nga na moni. Na okita bomata. Na ndimi boloko nzambe merci. Merci pour na boloko kitoko pesi mai. Nazo Dans un simé. 5 ans na ngai nazo kota ngo. Na poison. Samo tina kinga na loba. Na loba pona beta 5 ans na boloko. Nzambe to koyeba ngana mosala nzambe to na mosala nzambe te. Nzambe oyebisi ngana loba eza montage te. Oza montage te. Eza montage te. Eza ye moko mobimba. Ngana moni aza mutu atolo. Ana mabele. Aza mbinga mobali. Na kati ya mutuka. On senti kare zo ningana. Kare zo ningana. Mutuka zo ningana. Eza avec mutuka. Eza ye. Nzambe mama na ngai. Eza ye. Ngana banga. Alongwa kuna. Ngana banga na mboko. Na mboko ngana banga yo. Vous blaguez avec les gens. Maman tika na le message. Vas-y. Ba finanga na kingo likolo sangola. Nzambe na ngai. Sangola le bunga na église. Nga ba vanisi nga kaka boye. Ba finanga na kingo. Papa na nga zo finanga na kingo. Na futa sangola ngone. Papa. Biso to sali ko église e koma munene. Yo lelo sa na mabango. Lelo sa na mutuka. Biso bato tozola nona sima tozotambola makolo. Papa ekomi nini? Bosoto ezokota na kati église. Totalité. Pratique ouais côté biso na kati église tozo comprendre te uti wapi. Biso pe to na confirmer Bible. Donc na ndako to vérifier Bible totali makomi ah. Mais ba pratique au papa zo sala to yebi ngote uti wapi. Prophète Onésime. Au pessinga raison hein. Prophète Onésime. Au pessinga raison. L'homme de 3 points. Au pessinga raison. L'homme de 3 points qui a 3 points. Alors bien que premier point. Nzamba ebisa ba pasteur batika kindumba. Kindumba wana bazosala na ngo wapi? Na kati ya mituka na bango na bana ya bato. Kindumba na bazosala na ngo wapi? Na kati ya bandako na bango ya ba chantier o esila te. Akobenga na ba maçon nyonso benga ni ba ingénieur ya tireli ko sala kindumba. Kala te tokoyeba bango mama. Misala na bango ekobima polele. Kala mingi te. Kala te tokoyeba bango mama. Misala na bango ekobima polele nzambe. Nananga na kokete mama. Makamona nalo ba c'est très capital. On blague ma frère qui dit. Tango yaminga awa fo ba ke yaminga on sala nzambe. Na ye awa te bonga na to sala ba fanti. Na ye awa te po yo muto benga na mboka oyo. Mama na sa muto maboke ngalie mate. Na sa muto ma sekite na mboka oyo. Konsuanga papa na yote. Konsuanga mama na yote. Konsuanga mobali na yote. Obo mona mutu ke kokite. Nya surtout makamu passer mais en tout cas et surtout ya yo na linga romona te parce que ils a la somme to ba abonné à Afrique Lengba c'est des abonnés. Bon ya yo ezo mona na ezala ya somme en tout cas peki bokele denga pasalité akanda katete. Ouais pasalité akanda na moni eza ya dégâts. Na linga ba fantilité. Nga soko yebo tante ngo mona poko yeba onga na za. Tenga yo tante tenga na boni mo e comme nyambo. E comme kam. C'est là si comment mona siko boni mo. Oh ya siko boni mo na non s'il vous plaît. C'est là au monde. Peki bokele Mike. C'est là au monde. Aidez-moi s'il vous plaît. C'est là au monde. Vous blaguez avec les gens. Oh mona ki na mutu. S'il vous plaît pasteur Lité Akanda. Na ya mission so mona bolumu na ngai. Oh mukaka ya ngombe na so so.
ozomona bongo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour très chers téléspectateurs, bonjour très chers internautes d'Afrique Elengi. Comme je vous l'ai toujours dit, c'est moi la votre Saria 33 degrés. On salue les Bengi Bissoukar Ndenge Zalara. Mais avant de commencer, je profite de l'occasion pour saluer Jano Bamba 3 fois boss la pomme de même côté, ma mère jolie Cyril l'italien donc de langue jambe moi si à Pembe. Et je profite aussi de l'occasion pour saluer Eric Chimbulu Kenzo et Abastar Babi les 30 mai au donc to Sangana to Yembele Eric Chimbulu ba joyeux anniversaire. Des gros bisous à Eric Chimbulu. Un grand merci aussi à Guilhem Menga au pouvoir Babi. Bon guérison à toi Guilhem Menga au pouvoir. Un grand merci aussi à Peggy Bokele, donc Peggy Bokele à Filma. Un grand merci aussi à Mike Lokamba, archevêque Babi Mutasimbi Afrique Elengi, on est là. Un grand merci aussi à ma copine Bedi Tumba, la mexicaine. Merci pour l'assistance Bedi Tumba. À ma droite plutôt, je suis avec le pasteur Lité Akanda. Il y a Dongola déjà, Taranga Akanda. Peggy Bokele Sunganga déjà. Bonjour pasteur Lité Akanda. Oui, bonjour ma sœur. Bonne santé. Par la grâce de Dieu, Tata Nabisu Elikolo Azobomba Pi Azobatena. Pambate soki ya batelite mosusu azate oya koko telema alba ete yende moto azobatela ngai mosali na ye. Na pesi libota na Nzambe bozwi occasion to pe libaku ya kolanda ngai wabino mosali na Nzambe pe nazo continuer toujours ko remercier libota na Nzambe. Ezalaki facilité pour nazala reconnaître lelo. Ezalaki facilité pour batuba respecter ngai. Pastoralité à même yo. Peut-être à l'époque tant utala kanga yo finga kape. Te nga finga na ngai te. Finga polobi aventurier. Muyibi oya uti lisusu wapi. Kasi Nzambe tango aponaka mutu atalaka famille oya botamite. Nzambe tango aponaka mutu atalaka quartier o mutu abotami te. Nzambe tango aponaka mutu atalaka pays te. Lolenge lelo Nzambe aponi ngai atie ngai na misu ya bato nyonso, apresente ngai na misu ya bato nyonso, na lobi o esengelaki na loba ekokisami pe na mboka. Pe lelo bato ebele bazo considérer ngai pe bazo respecter ngai. Kasi nga pe na kozanga te ko remercier bino. Bote na Nzambe boyebisi nga li papa totikali kaka na yo. Mosali na Nzambe totikali kaka na yo. Ngai pe na lobi ete na kotikala koyokisa bino soni te. Tata na ngai ya likolo apambola bino. Merci. Amen, pasteur. Merci pour l'invitation. Ah, merci, pasteur, de rien. Pasteur, mes condoléances. Bon, si qu'on perdre grand Nabino, Mangwaou, maître Paille, Obisson, surtout Toyebi. Mes condoléances. Effectivement, sauf que nga ici na longwa na Ngabouana, na comme serviteur de Dieu, kasi tikanga na yo dans l'ensemble to souhaiter bana na biso ya ba comédien. Oyo ba perdre moko na bango na kombo ya Mangwaou
wana zali collègue ya basai sai ya bana na biso besobe ya bana na biso ba pona za pasteur ya bana na solo bana do bana na kati ya molimo bana na kati ya musala na nzambe pona kambanga na batata mikolo pe koleka bango na ndenga mabete ba condoléances na famille artistique mobimba ilongo bani pe na ngai famille nyonso ya artistique comme ba comédien nyonso na ibi ete sangwa mawezo sala pasi to koko zanga liloba te parce que ba kulutu wana nde basali musala po lelo bana babotama elengi wana posa wana o bango bazalaki nango balobi ete na likambo nyonso tokosala na vie esengeli ete débit ezala bango bazala lokola badébit banikolo ya musala badoyen basali fierité ya musala makasi ememi bango bapoto lelo mpe bana nyonso bakomédie bazuya bakomi mpe na posa basalaka nde bayaya basalaki tika ete nzambe apesa bino kimia yango eza nzela biso nyonso kasi moko na moko abongola motema na ye moko na moko achange etamboli to mpe conduite na ye mpona bokonzi ya likolo oyo ezozela biso tata apambola biso Pasteur Lete Akanda dans tant de jours omilongwa na kati ya ba comédien ozongi mingi na kati ki bon musala ya nzambe za nini lo ni epoussant mbamba na ki musala ya nzambe po mona ke kuna efutaka beaucoup plus ki comédien to ndenge ni non eza vocation vocation on nzamba tie kati na ngai oui nasala nga pe comédien nazosala pe musala wana kasi na moment on asala kango lisusu mingi te na koma plus concentré na makambo ya nzambe po baka ezo ya tongo midi pe poko afuna bondela pona bango fona kende koteya fona servir nzambe pona message oyo apesa ngai na sens wana nakoko milongola te kasi eloko ezolongola ngai eza lotomo oyo nazomema epuis kotala tenio nalati nazali lisusu mosala ya nzambe ya sete nakoma mosala nzambe ya likolo makasi toji ya rouge vraiment ebimi apeki bokele asanti toji ya rouge ya noir anga mpona bangi na bi Pasteur Lete Akanda ekomi kibonganga to nini eza kozala likolo makasi likolo makasi laso nzambe akomisi nga kopesa mo n'importe qui te père spirituel ya Pasteur Lete Akanda père spirituel merci beaucoup là on continue père spirituel wana tokoma Pasteur Lete Akanda Pasteur Lete Akanda un mot na ba téléspectateurs ne surtout Afrique elenge ba Hollande yo na moment oyo ba o ba linga ko croire que coronavirus ezo exister bazolinga ko se protéger te bazolinga ko mibatela te un mot na bango yo faire croire bango ke malade ezali biso na surtout to mibatela pour fane ke na sûr que peki bokelo aider biso déjà biso mo votre chef Mike Lokamba déjà awa ba chroniqueur ba sangana ki pona ko yembela mambo ya coronavirus ou initiative mo epesa maki j'espère que peki bokelo aider biso na régie kuna donc Pasteur Lete Akanda un mot na ba téléspectateurs ne surtout bazolanda effectivement bokono ezali Bible ezoloba chaque chose en son temps makambu ozomona pona ngai ezali kambo ya sika te parce que nazala déjà révélé na o nyonso lelo tozomona lokola bokono ya oyo ya maladi oyo eningisi mokili mobima parce que biso toza basala nzambe donc on aura déjà vision biso toza basala nzambe oyo tango toye c'était terrible batu baboya biso makasi batu babane koseka biso batu babane kofinga ngai batu babane kotoleza na batu babane kolinga te kopusa na pembeni na ngai batraitaki nga un aventurier kasi na lansaka message 5 ans passé na lobi ete eza na mopepe moko ekoya eza na maladi moko ekoya batu batiaki te lelo bonga nazala confirmé mosali ya nzambe eza mpona nyonso oyo nalobaki ekokisami na mboka ndeko na ngai bokono ezali ebandi lelo te makambo ya bokono ya baepidemie ya barealité oyo tozomona bamaladi ya na ndenge eboma bato bafièvre jaune oyoka sango te na ngola bato bakufa comme il faut guerre ya 40 ya 45 bato bakufa comme il faut oyo eza bitumba oyo tozobunda na mutu oyo biso tozomona te eza bitumba oyo tozobunda ndenge mwana fabrikasi ya koyemba elilingi ya pamba ozomona eza bitumba oyo biso tozobunda kasi
se protéger. Ndenge to uti koyoka na loyembo awa, se protéger. Tant oza ko se protéger, et ça bien ça bonne vie na yo, ça komi batela. Balobi ete sokola maboko na yo pendant 20 minutes. Après 20 minutes osali o sokoli maboko. Balobi ete lata kashine, wana ba minganga ninga ba yebisi biso. Soki poza ne loko ko sala te, vana na kati ya ndako. Kokende bitambola tambola te kasi. Principe ya suka ona zoluba. Yomoko. Tala motema na yo. Nini oyo bomba na motema? Oboma mingi. Oyinaka mingi. Ocholaka mingi. Ofandaka na batu te tala siko motema na yo. C'est-à-dire nzambe na minute oza na posa batu batambola konanisa ba principe. Principe eza nini? Na kozwa mwasa mutu te. Na koboma te. Na koyina te. Mama, kaka maladi ozomona ebele bakufi bayebi pe likambo. Na banzoto bato. Na ba famille bato. Ebele bakufi. Pona nini? Oko remarquer maladi ozozwa ka ba célèbre. Ba célèbre na mokili. Ba sali makama minene makasi. E bandi na vie ya célébrité. Bato basa célèbre makasi basa bato basa libane ya mboka. Maladi ebandeli wapi? Kuna mboka. Nde bandi ko kita awa. Ba confiner ki mboka ni. Commune ni. Gombe. Et si ka bato mbongo bato basa célèbre basa. Kuna c'est-à-dire mbongo ozomona mbongo. Et pengwisa bato bele. Et chanza bato etapi nina otambola na vie. Ba koma komona nyoso kozwa na légèreté. Mutu aze lokote. Mwana mutu aze lokote. Ko bomeze lokote. Il y a des ezana bato basala même baboloko na bamakambo bapamu na bango. Bona nini poisa na mbongo. Poisa général. Poisa colonel asali boloko na kati ya ndaku na ye. Keba. Coronavirus, c'est qu'on soit siko bata modèle wana. Faites attention. On bloque pas faire quitter. Vous avez bloqué beaucoup. Faites attention, je vous dis. Je vous dis, faites attention. Aux hommes, et qu'on soit pas célèbre. Tika ete. Oya yebi likambo. Osana makambo belo bomba na motema. Benga na numéro na ngai, na solo na ngai oposa la protéger. Tchateti. Tchatembe. Boya ngai. Finga ngai. Yina ngai. Ngesi na tomoni maboko lokwa musala nzambe na sali musala na ngai. Sali musala na papa. Tata pambo biso. Amen. Déjà numéro passer l'été ya kana na suka yo pesama. Yo mutoza motema makasi, yo mutoza na ba problème abatu. Yo mutoza na ba compte à rendre partout, ba rendre les cas yo ebele. Coronavirus babi ezozo batlora babino. En tout cas, numéro pasteur l'été à kande kopesa ma awa bengaye au solane. Et là je profite aussi de l'occasion pour ya kopesa vraiment ce bambote belé à Jano Bamba 3 fois boss la pomme de main motema mère jolie sérieux babi Jano Bamba 3 fois boss la pomme de main oninga Guilhem au pouvoir Eric Chimbulu ya ba Eric Kenzo ya ngwana makopi bedi tumbala metiken pedi pegi bokele là on continue pasteur l'été à kana moni au comme déjà au matin. Effectivement. En tout cas, tu es vraiment molo malgré quand des à liboso passer l'été à Kanda, habité to komi wapi. To komi vraiment wapi. Année 2020 tu habité et libiso ndengeni ni bandeli biso mabe et puis tozo kende déjà to komi na bakatikati yango mabe zo continue kolanda biso kaka. Mingi na ngambu na bino basali ya Nzambe ba pasteur. Tolembi komona mitakala ya basali ya Nzambe. Elobi na ngota concert na mulopo mitakala ya nzombo donc en tout cas tolembi komona yango. Pasteur l'été akande lo nini oloba na mambu oyo yoza pasteur. Na ebité ya yo pe déjà na yo kayemo ba sipso ebima ki pasteur l'été akande lo reposa mosala Nzambe wabi yo pe tozela rande tozela na ba WhatsApp ba Bluetooth tozela pe ya yo. Réaction na izani pasteur l'été akanda. Merci maman. Nazolinga te botu na ma question oyo. Nazolela. Pe nazoyoka pasi makasi. Kasi banzela onga nazokima. Kaka banzela wana nde batu bazolanda ngai. En tout cas biso to kotele mapenza wana. Na question wana te. Okolimbisa na makasi. Kasi libota na Nzambe ya liboso na leli pe na sengi bolimbisi na kombo ya basali na Nzambe nyonso na ba oyo bazosala mabe batondisami toujours na orgueil bazoboya kosenga bolimbisi na sengeli bango bolimbisi kasi na kokoloba vas-y zala maman
Vas-y, le bas vraiment. Natanga makomi. Tanga makomi, ba téléspectateur ba otala. Si. Nano banano Problème moko continue na minute on na mboka. On a kopakolela ngo penza batu bien surtout na église. Na ko beta bato lolengo na pakolo na nyati yo, na ko isi yo, okota hôpital. E bale kauki bambisi minene babimi. Vima na so ko vima na. Pasuka so ko pasuka. Okosala le côté. La nana na bokebi mama. Makamona nina lo c'est très capital. On black ma faire qui dit. Tango yaminga awa fo ba ke yaminga on sala nzambe. Na ye awa te ponga na to sala ba fanti. Na ye awa te ponga muto benga na mboka oyo. Mama na za muto maboke ngalie mate. Na za muto ma sekite na mboka oyo. Konsuanga papa na yote. Konsuanga mama na yote. Konsuanga mobali na yote. Soanga mon sali ensemble ya mboka oyo. Faites attention. On bloque pas faire qui dit. Tant na ina mboka au Congo na salibo. Ma sœur. Soko zalaki ndeko na ngai ya mwasi. Esika bazo finga ngai. Ndenge na yebeli yo. Ndenge na so monela yo. Oninga ko bunda. Oninga ko lo bazo finga ndeko na ngai mobali bo likambu nini. Ma sœur na salibo. Onyo kwani. Nini salaki nga na nyo kwa maboye. Loko ni papa kabali solo. Église au biso place to botani. Batata na biso réveil. Vous les fidèles, fidèles nyonso. Et c'est comme ça, ils sont pas finis na fuka masenga bolimbisi. Na lobi fidèles nyonso. Pardon s'il te plaît ma sœur, soko fina ngai. Fuka mabisi ke zwamio, senga nzambe bolimbisi. Maman. Ba traita biso bana libebi. Bana libebi. Bana libebi. Biso na kati église, tant tozo sala na nzambe, to moni conduite ya batata na biso sa mabe. Donc, ma père spirituel. Maman, tika na lobate. Vas-y. Na bamba yo Bible. T'es papa, tu continues. Sorry. Kaka nengo tiko ma père spirituel na biso. Félicitations. Ba père spirituel na biso. Ba sali biso. Maman, ba finanga na kingo likolo $100. Nzambe na ngai. $100 le bunga na église. Nga ba fandisi nga kaka boye. Ba finanga na kingo papa na nga zo finanga na kingo na futa $100 wana ebima papa biso to sali po église e koma munene bo yo lelo sa na mapango lelo sa na mutuka biso bato to la nona sima to tambola makolo papa e komi nini boso to zo kota na kati église totalité pratique ouais quand les biso na kati église to so comprendre te outil wapi biso pe to na ko vérifier bible to ko ke na ndako to vérifier bible to tani makomi mais ba pratique papa so sala to yebi ngo te outil wapi ko sokola ba mama ya batu ya mikolo azo sokola mama ya batu azo ebisa mama longola na suki loto to so benga na kombo ya kaleson ya sokola kaye mai azo sokola ye. Wana père spirituel la bien. Wana papa oya nga hyper spirituel. Batata oya biso soi-disant batata. Azanga kombo. Azali na otenga kombo. Pona tenga kombo na banga nani? Tout en kombo na bien. Pona tenga kombo na banga nani? Ngana banga yo. Alongwa kuna. Ngana banga na mboko. Na mboko ngana banga yo. Vous blaguez avec les gens. Maman tika na le message. Vas-y. Kosokola batu. Maman, tant que na mboka na lobi impossible. To sape ba ngoto bobote. To sape ba yongololo te. To sape ba fushibu te. To sape ba ina parate. Nzambe onga na sambelaka. Nzambe onga na bondelaka tongo milipe pokwa. Aibi singalité ya kana so. Bima na kati église wana. Na bimi. Tant na bimi na mboka. Ko benga pasteur lité ya kanda do bima na rage bima vraiment na kanda batata na biso basali ba prière balobi ete biso to kene ko kwena maboko ba ngulu to ana tina te na mboko babengi biso bana ya libebi nzamba taki nga moko te na mboka oyo
Aïko Binissa, sous Moko, Moussali Nzambe, comme on est Onésime, l'homme de 3 points. Prophète Onésime, au Pessinga raison, hein. Prophète Onésime, au Pessinga raison. L'homme de 3 points, au Pessinga raison. L'homme de 3 points, il y a 3 points. Alors bien que, premier point, Nzamba Ebisa, ma pasteur Batika Kindumba. Kindumba wana bazosala na ngo wapi na kati ya mituka na bango na bana ya bato Kindumba wana bazosala na ngo wapi na kati ya bandaku na bango ya ba chantier o esila te akobenga na ba maçon nyonso bengani ba ingénieur ya tireli ko sala Kindumba kolala basi on azoloba azolala basi wapi na kati ya bureau na ye bureau batiaka biso maboko soki toyo osika ba maman na pesi yo parole te madame na pesi yo parole te madame s'il te plaît na pesi yo parole te vas-y pasteur s'il te plaît madame na pesi yo parole te d'accord merci vas-y pasteur tolobaka bureau na mbetu te mbetu na kati ya bureau te ekokosala nini ana posa esika nyonso ya kozala ayoka kaka amona ka nzoto ya mwasi ayeko bakisa deuxième point Nzamba ebisi ye divorce ekote biso na kati église aboyi mwasi na tongo na poko abali mwasi mosusu pratique troisième point mai na mafuta ekote biso na kati wa l'église kasi Bible ezoloba chaque chose à son temps makomi on atteint le chaque chose à son temps kasi landa kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele kala mingi te kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele nzambe ngai mwana libebi lelo bosa vous avez découvert que batata ne basa batata ya libebi batata ne basa siko batata ya libebi batata bakomi batata ya libebi maman église oboso mon église na fongola papa na fongola siko fongola vraiment masolo na fongola siko tina kati parenthèse fongola omoni église obino ba omoni église Nzambe basakanaka na ye te lelo ozomimona yo kasi eyana mokolo moko Nzambe akosukisa yo eyana mokolo moko Nzambe akobimiso na mpwasa na obetelo siko masolo eleka na kati église omona kati église mosali ya Nzambe akokosede mwana ya bato ya 16 ans to ya 15 ans famille etali mwana oyo aza nanu mwana moke asilisi klasi te ndenge siko nzemi oyo ekoti boye mosala Nzambe tokosuka wapi wana mosala ya Nzambe akoyebisa famille tozolongola nzembi wana nazotinda bino na poto nazosombela bino lupango basala Nzambe balongola bazemi na kati ya effectivement église ezali mama na hôpital ya bacritage hôpital munene ya bacritage koleka memi mama yemo koleka memi mutombo koleka memi cinquantenaire koleka memi hôpital ya ngaliema Nzambe na ngai Nzambe na ngai courage pasteur zo courage oloba Nzambe na ngai mama landa ngala film na mboko oyo ngaba bengi nga mwana libebi mama na olekela wapi oleka aventurier muyibi ka lobi le balakisi yo kotanga bible comme pe osala l'église ngai Nzambe na ngai namoni yo ngai namoni yo chaque chose à son temps osalaka na yo yango osalaka na yo yango bible ezoloba chaque chose à son temps maman okendaka na église na ye otunaki ngai nasongisa lisusu zongisanga parce que tozosola père spirituel tant comme père spirituel donc allez-y vite comprendre que pasteur était à Kanda Boyebi et à Mutakanda pour comprendre et vous appelez père spirituel au combo na loba ki o banga te o tanga combo na parce que yo banga été
babenga omona libebi pasteur Lité ya Kanda. Papa, merci. Félicitations, merci. Nzambe tata apambola yo. Na nimi yo. Na confirmé yo. Au monde de toza bolelo, beta na kuke, tobini premier na pornographie. Banani babimisi biso basali ya nzambe. Bango batu babimisi biso. Makambo na moni si siko na za ko imaginer te. Na tout dans nzambe et andoto to esa likambu. C'est la réalité. Et vos apaisements s'il vous plaît pasteur. Pardon s'il vous plaît Kosilikate. Vous avez un plateau là s'il vous plaît. Tika na lobanani. Ouais, vas-y. Tika na loba maman. Na bon problème. Te Kosilikate to kemane. Na bon problème. Na ebiso na bon problème. Na loba te. Oyebisanga kieba na basali ya nzambe. Te ngane mosala nie. Ngane mosala liboma. Ngane mosali te keba na basali. Mosali ni. Mosali ni yo ke no yebisanga yi. Mosali ni no ko yebisanga yi. O ba chaka musapi te na lisu na che. Na che ya mona cho musapi na che yo. Na otobolo musapi. Bonu ko. Ngana mona ba betis na no bate. Na kanga munoko. Na fona kinya. Effect na moni yo. Na moni yo effect na moni yo. Ngana moni yo. Mama, omoni maboko oyo. Okendaka na église. Bacha maboko. Na boya ka père spirituel. Na boya ka père spirituel. Na bi papa ochanga maboko te. Maboko no eza bien te. Maboko no eza bien te. Donc okendaka pe avec. Maboko no eza bien te. Pasteur Lité ya Kanda. Papa molimo. Papa molimo. Maboko eza bien te. Maboko na bango eza bien. Yo bando bima. Banda bacha maboko. Osana problème ya mabota. Mabota ngozwango. Maboko papa eza mabe. Maboko papa eza mabe. Ta maboko papa. Ta maboko papa. Soyi. Wana comprendre te expliquer bien. Ah, na moni na kata mutuka. Na moni ni nazo pakola soyi. Ngai na moni papa, na moni yo. Okimate. Okimate. Okimate na moni yo. Na moni yo papa. Na moni ni mo cha soyi. Nga na moni yo. Na moni ni mo pakola soyi. Na moni yo. Maboko. Pasteur Lité ya Kanda. Nzambe sana bomoi. Tala maboko bachaka bana na biso. Tala maboko ngo musale sanaka. Tala maboko bachaka bana na biso. Tala maboko bacha yena nga mwasi. Tala maboko bacha mama na ngai. Nzoke shuwa ka barone beleboy. Oh. Mondimi, tuna papa. Soit il y a une importance que mes amis. Tuna papa no molimo. Vous blaguez avec les gens. Pasteur Lité. Na kata mutuka. Wa mo bali Pasteur Lité ya Kanda avec Mukuna donc alobi biso no sotuto yoki alobi wana eza montage eza yete. Donc il paraît que non ba montage comme ko sala matuba vidéo parce que no sotuto mona ya basala nzambe eza ba montage. Preuve ane que à côté là ki bango te ton ya bango ebimaki. Tant ya ebimi asangisi englober alobi que non eza ba montage. Pasteur oui alobi avec Mukuna alobi wana eza yete eza montage. Lukuta. C'est faux, archi faux. C'est faux et archi faux. Lukuta. Lukuta. Ayato testé. Ayato testé. Ayato tala ma vidéo. Ayato tala. Total montre. Total montre. Total nyonso. Nyonso total. Ayato tala. Vous blaguez avec les gens. Mais pasteur Lité ya Kanda oza mosala nzambe Bible. So ozo mukie na Bible na otanga verset parce que ngana ya comme journaliste. Bible emoze sabiso que non to juger basali ya nzambe te. Bango baza ba wan ya nzambe bino plutôt boza ba wan ya nzambe to juger te. Ngasi ko na juger collègue na mawe. Na juger collègue na mawe. Biso na biso ba we bituma ba we talio te. Bituma na biso ba we. Ngai moko na juger muninga na mawe. We, nga na juger yo. Ouais. Na juger we, na juger ye. Mama, bokita bomata. Na ndimi boloko nzambe merci. Merci pour na boloko kitoko pesi ngai. Nazo Dazo asime. 5 ans na ngai nazo kota ngo. Nzambe tina kinga na loba. Na loba pona beta 5 ans na nga na boloko. Nzambe to koyeba. Nga na mosala nzambe, to na mosala nzambe te. Nzambe oyebisi nga na loba eza montage te. Oza montage te. Eza montage te. Eza ye moko mobimba. Nga na moni aza mutu atolo. Ana mabele. Aza mbinga mobali. Na kati ya mutuka on senti kare zo ningana mutuka zo ningana
Eza avec Mukuna. Esaïe. Nzambe maman na ngai. Esaïe. Nzambe ne konanga moi siko tia tembete. Ndimela nga na mosala nzambe. Esaïe. Papa na moni yo. Ngambo kona. Omoni nda otani. Na moni yo ni moso tia soi. Ngala moni yo. Bandimi nyonso tu ya ACK balobi. Bamoni. Mais balobi que eza prophétie déjà ebimaki que bako salir pasteur na bango bako tinda voir même ba mineur na nzela ya papa na bango avec Mukuna. Lukuta. Oh. Tous ont la Bible. Et là, je profite de l'occasion pour saluer Mike Lokamba, archevêque Babi Peggy Bokele et Apalé. Peggy Bokele et Apalé à Filma. Un grand merci à ma copine Bédi Tumba, la Mética, la Métiole. Eric Chimbolo, Yaba, Eric Kenzo. Donc, on a bandit déjà joyeux anniversaire à toi. Bonne guérison à Guilhem Menga au pouvoir. Jano Bamba 3 fois boss et Moninga et Guilhem Menga et Angwana. Pasteur l'été à Kanda, la monte aux zones de la Bible. Donc, continuer. Vas-y, pasteur. Merci. Ozomona mama ngana za mosali ya nzambe naza moto amasekite nzamba ponanga na tina lananga bi nzamba ponanga na tina ba ye nzamba benga yo na minito yo oyebi esengo te obana nzambe basa nango eza soni to esengo pasteur esengo ponga na bota maki ozomona na yebisa kyo na début na lobi ete église eza bataillon ya ba faux soldats église ezali hôpital, une grande hôpital na mboka na biso. Église, ozomona eza maman na centre de poison. Ya koboma batu na phénomène ya poison. Libota na nzambe na za menacé. Bilobena na ngai komisinga menacé. Bilobena to bosolo comme bosolo na ngai e komisinga menacé. Église na za menacé. Nane sika okimate. Nana mbongo te. Nana mapango te. Nana mituka te. Église na Nzambe. Bonobini ni pona ngai. Église na Nzambe na nse. Bayebi singa tambola likolo. Ngai. Mama. Yoko avion te. Na kokufa na Bible na maboko. Bible ko bomisa ngai. Bible ko bomisa ngai. Tale loko mukebo neso ngebo bomisa ngai. Bible. Bible ko bomisa ngai. Bible ko bomisa ngai. Papa, osomeli avion. Tena sotu no someli avion. Avion oyo someli ngai. Osomeli ngabiye. Opesi nga folie mpeni. Obeteli nga visa. Ngana voyager. Je suis menacé. Nasa menacé. Nzambe na ngai. Na kanisa ki na kozala menacé. Et pas ba kuluna. Na kanisa ki na kozala menacé. Et pas ba fidèle. Kasi lelo na sa menacé pas ba ninga na ba sala nzambe. Lelo na sa menacé. Maman, émission suka ya mona sala. Na on ba lisusu te. On a lobby pour mboke kokaka te et koki parce que ba lobby otambola na avion yo ko avion te. Donc nous allons assumer 5 ans on a poison na prison. Pasteur l'été à Kanda encore. Ma famille. Boke ne ko boto la mbongo na bino nyonso bo pesa na l'église. Te ba pesa toi déjà ba pesa. Ba ko boto la, ba ko swambo. Donc na justice. Mais la justice. Donc na justice. Oh ya pembe to monde déjà qui a kena na justice simbite comme mambo ya chantier na mambo ya mutuka. Bana basakana ki na mbongo. Bake na ko pesa mbongo pa ya ba musicien ba bwaka ka bango. Na mbongo na biso apasi. Ya bateki malala. Ya ba mama ndunga, ya batambusi bude, ya batambusi maki, ba mbongo na biso, bana na bino, bakena kana ngomba ba musicien, bakena kana ngomba ba boîte, ba boîte ka bango, et pas ba musicien, et banaki na bana suko ekité pa batata. Merci beaucoup Pasteur Lité Akanda, là on continue. Pasteur Lité Akanda, bandimi nyonso tu ya sekana batu nyonso tu balinga pasteur évêque Mukuna, balobi keza ku monter na batu ya FCC pasteur. Qui fanatisme. Qui fanatisme toboyango na mboka qui fanatisme toboyango na mboka qui fanatisme qui tribal na boyango maman babe za ku monter na batu ya FCC par rapport ya badur ya avec Mukuna ndenge akotaki makambo yango donc yango moni ba monter ku wana ya kosala ye montage ya vidéo wana il paraît montage ya Saint-Espace à la kiwa
Bino bakolo Saint-Esprit. Balobi nzoto ezalaka faible yango moni mosala nzambe akoyisamaki. Nakata mutuka. Siko pa pasteur était kana tolobani eza ba jeune bino ba pasteur sala ngo. Bokoma na complicité na batu ya ba parti politique. Effectivement, o essayer ma essayer sopani. Alobaki turo yo bomanga ina boma yo to bomana. Turo yo toko suka na ngobongo. D'abord pasteur mikolo ko miso sali kambu to tu na qui est derrière toi. Pasteur l'été à kanda qui est derrière toi na mambo zo asime. Na mambo a minene ozoloba. Avec moi les kabike eza montage, eza été. Mais pasteur l'été à kanda obi o mone tia tie papa aboa ki soyi. Qui est derrière toi pasteur l'été à kanda? Nzambe on asambelaka. Nzambe o ya ponanga lokola mosani na ye. Nzambe ya changa pasteur na mboka oyo. Maman, au monde na saboy. Je suis opposant de tous les serviteurs de Dieu du Congo. Nasa opposant numéro 1. Au monde wamulu maninga kufa na ki opposant. Ningi ngapena ko kufa na ki opposant. Na ko changer na ngala jité. Ne na sabo na ko tikala ko changer na nga jité. Nengo moni ngande kono na vandi awa. Muntu azana sima na ngai tale loko. Eloko mukie oyo. Bible na ba bino ba pasteur bosela sous Bible. Bible mon nom so bomisa ngai Bible na fala ki na ngai mama Clémentine apekisa ki ngai. Alobi makambo e ko bomisa yo Bible merci. Mama Clémentine mama abiswana. Merci mama na ngai. Merci. Mama apekisa ki na bitika. Tata pambola biso. Merci pasteur Lété Akanda boba ta matrona si ma Bible. Merci. Ba vidéo ba pasteur Ezebele. Il paraît peu vidéo non déjà tosé là bientôt parce que ba page j'ai publié mukimu. Ma sœur. Nalinga ba vantique na vie. Nalinga ba vantique. Moninga na mboko na opengwa te. Opengwa te. Mama, omoni vie onga na sala na mboko yo. Okenda na ba chantier te. Wana na chantier na sala na mboko. Yo kana ebisa yo ma sœur. Omoninga ne na sabo. Na mboko na osumuka te. Basi onga na bima na bango se loko te. Na expérience à vie, na zo vérité. Wa moi c'est qui toko. Mais le passé na ngai. Son abina bimiselo basi. O kam. Na kopengwa te. O moni tentation ya ki présent. O moni tentation ya ki tentation. O moni espoir ya ki nango. Te na ozo nzambali ba vidéo na bino basa. O ya ki n'esprit mabe. Ma sœur, na ninga ba fantique. O ya to tantengai. Te na ebiso ya to tantengai. Oza posa sko mona bolumbu na batiko. Pasteur, to yaki ko tantenga. O mesali ko mona bolumbu na bilo ba pasteur. Oni mona bolumbu na ngai. Te na tuno ni mona sko bolumbu na ngai. Alors ngana mona bolumbu no ko parce que so la ki bolumbu no ba téléspectateur et Afrique elengi nyoso to ba mona bolumbu no. Ngana zanga posa mona bolumbu te parce que biso to lembi. Et comment ekanda te en tout cas batela bolumbu no pasteur. To ni mona sko bolumbu na ngai. Te oni mona bolumbu na ngai. Oni mona ngosiko. Na sa posa mona bolumbu. Oni mona bolumbu na mama. Bon boyko. O moni na mutu ko kite. O moni na mutu ko kite. Nya surtout makamu passer mais en tout cas et surtout ya yo na linga romona te parce que ils ala somme to ba abonné à Afrique Elengi ba c'est des abonnés. Vous blague avec les gens. Ya yo zo mona na ezala ya somme en tout cas peki bokele denga passer Lété Akanda katete. Ouais passer Lété Akanda na moni eza ya dégâts. Na ninga ba fantilité. Nga soko yepo tante ngoko mona poko yeba onga na zali. Boni boyko. Et comme il y a un c'est là si on monte, si on monte, on y a parce que non, s'il vous plaît. C'est là où on c'est là où on s'il vous plaît. C'est là où on vous blaguez avec les gens. Oh, mon a qui n'a monté que s'il vous plaît, pasteur Lété Akanda. Na émission so mona bolumu na ngai. Oh, nous quoi kaya ngombe na so so. On so mona bolumu. On so mona. Aidez-moi s'il vous plaît. Na région au côté ezalame parce que pasteur ana mona nga kata bilamba. Peki bokele aidenga s'il vous plaît awa. S'il vous plaît pasteur. Pasteur kosala bonté pardon. Pardon, est-ce que mon avocate? Osomona yango. S'il vous plaît pasteur. Peki bokele aidenga na tozo pasteur bima na plateau. Pasteur aidez biso bima na plateau s'il vous plaît. Peki bokele zoa. Papa kosala. Osomona mo lelo. Okukaki yango.
Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.